banangwaka opika pendedi eloko yango bozelaki ye sango ya mokwake ya mbiji mpo na bino nyonso baressortissant sud ubangi bana ya gemena ya bino yango yo compagnie africaine d'aviation CAA na mokuse oyo amesana kopesa bilengi azongisi bavol na ville ya gemena désormais bokobanda kozwa 2 fois par semaine veut dire lundi na jeudi bavol vers Kinshasa gemena Kinshasa kasi bavol yango pe na avion bimpuka te kasi na Airbus A320 CAA elengi bangwaka boa elengi boa suka po moto eloba etumba nangwaka opika pende akosa te po bompikiliki boa nango pardon CAA 30 ans d'expérience mokoka na service ya peuple congolais mokili emona pe ndima lelo asopeli bana gemena luxe ya mpepo pe savoir faire na ye na CAA mosala se mosala jeudi elam na bota la vidéo merci pour vous belle bossa la télévision la vidéo pour la info ngala journal ya peuple pour la peuple to pour le journal pour nous sommes que premier vice-président ya CENI bienvenue Ilanga accompagné na deuxième vice-président Didi Manara Basolola Kina Daman Vision ou aza président de la Fondation nationale pour la démocratie Stéphane Skande ya pesi binoba détail. Premier vice-président, il y a commission électorale nationale indépendante. Bienvenue Ilanga Lembo, accompagné de deuxième vice-président Didi Manara Linga, Babetaki Masolona, Damon Wilson, président de la Fondation nationale pour la démocratie, National Endowment for Democracy, Ned Namokuse, Namasolona Bango, hôte, il y a centrale électorale, à Salaki restitution, P. Ataki avant engagement et organisme naïe, pour financer, gouvernement américain, œuvrer pour une élection paisible et transparente dans RDC. Ned Azaliwana pour soutenir le peuple congolais dans le processus électoral, pour favoriser l'élection et la démocratique transparente, pour un avenir meilleur. Durant 32 ans, Alobi, Bazalaki a signé la mission de soutenir la démocratie et de se consolider. L'élection où ils allaient pousse les occasion pour na bango, basa la preuve, il y a engagement na bango mingi na côté ya RDC, ba discuter qui na ba préparatif ya l'élection oyo, pe bazali prête pour na porter oreille moko attentive na makambo nyonso ekoleka. Premier vice-président ya CENI alobi ayokaki bango pe atelisi bango ba avancer ya processus accompagner l'organisation pe lisusu détermination ba dirigeant ya CENI pour na ko respecter délai ndenge mobeko ezali koloba tâche moko makasi pour na mboka oyo eza na situation moko compliquée ba logistique ko ezali déployer surtout pour des sika ba violence ezali kosalama ba discuter pour na planification ya kosala na 3 semaines oyo etikali ndenge nini nyonso s'organiser d'ici le 20 décembre 2023 ezali mosala makasi ya kosala pe bazali ko soutenir initiative oyo ya organisation nyonso pour na mission d'observation oyo va se manifester déjà l'intention na bango pour na kosunga CENI na démarche oyo pour na ko garantir élection paisible ndenge Damon Wilson atalisi depuis création na yango conjointement na ba républicain pe ba démocrate na 1983 na régime to gouvernement ya Ronald Reagan de Ned etikali bipartite objectif na bango ezali déclaré na ba autorité américaine pe renforcement ya ba progrès ya ba institution démocratique à travers mokili mobimba. Kaka national taï c'est que rapporteur adjoint il y a CENI Paul Moindo a outil ko lancer formation il y a niveau 4 il y a ba chef de centre de vote puis à président qui sous cadre de concertation il y a na kuna na territoire il y a Nyunzu na 194 km il y a Kalemi Stéphane Skande ba détail. Rapporteur adjoint à la commission électorale nationale indépendante, Paul Moindo, a lancé une formation à niveau 4. Il y a chef, il y a centre de vote. A président qui paie 4 à concertation. Dans le territoire, il y a Nyunzu. Dans 194 km, il y a Kalemi. Katinengo, à Senga, qui n'a pas parti politique, peut pas membre de la société civile, va participer et belé dans l'élection où ils allaient prévu le 20 décembre 2023. Occasion pour Paul Moindo a martelé que CENI a valu prête pour l'élection il y a le 20 décembre. Puis a rappelé nécessité à quoi appliquer code de bonne conduite et pas y a un candidat indépendant pas y a un parti politique alors il se souke aspect nyonso ezali lié na utilisation y a pas dispositif électronique y a vote notamment manière oyo bato ba ko voter pe accréditation ya observateur et longo na ba témoin boy na ba échange oyo bo simba ke ba participant ba soulever que certain nombre ba préoccupations mingi penza oyo ezali lié na octroi y a ba duplicata pe ba carte de lecteur boy ba question nyonso ezala ki poser rapporteur adjoint à s'appliquer qui pour na
apporter ba réponse moko appropriée. Avant à clôturer cadre de la concertation, Paul Moïndo a sengi ba responsable nyonso ba parti politique ba candidat na tolérance a invité bango ba délivrer ba message oyo ya NTP ya division pour na participer na maintien ya climat ya paix entre ba citoyens. Avant Paul Moïndo a salaki alt moko na antenne ya Seni Nyonzo et pa wapi azwaki température ya ba condition nyonso ya mosala ya ba agent pe akendaki na entrepôt pour na ko s'assurer que dev ezali bongo en place. A préciser que après formation ba chef ya ba centre ya vote oyo ba kozala retenir ba ko se charger pour na ko acheminer ba kit na ba centre et pa wapi dernière session ekosalema. Mwanamboka Dan Nkunku, candidat numéro 627 pour la députation nationale ya Tchangu, akitaki mokola mercredi 29 novembre na église Il Patiment kuna na Tchangu na commune ya Kimbateke pour na kosolola na ba maman sur place. Témoin ya événement Igor Tingi. Na tongo ya mercredi 29 novembre, église KDC Ul Patiment ya Kimbateke ezalaki na esengo ya koyamba ya bango bokilo pe mwana Nkunku Matuta Dan numéro 627 pour la députation nationale ya Tchangu. Dan Nkunku numéro 627 alingaki apesa nyonso na maboko ya Nzambe avant ya kokende bisika misusu, accompagné na madame na ye Natasha Nkunku pe équipe na ye nyonso. Azwaki bénédiction ya ba maman ya église oyo. Prière ya kafu esalemaki bapesaki nyonso na maboko ya Nzambe po akota likambo na ye. Nzambe penza amona numéro 627 Papa Dan Nkunku alakisi benanda kisa malamu na ebete babina biso moto nyonso se confiera pa Nzambe pe apuse na pe na ye. Bosimba ke numéro 627 Nkunku Matuta Dan azamona ya Tchangu ya solo abotama awa atanga awa asala na Tchangu. Trop c'est trop, mutu azako koka Tchangu te, alingi azwa destin ya Tchangu na maboko, soki bo pesiye confiance akozwa mukumba oyo. Tchangu ezali mboka na ngai, Tchangu ezali esika nga na botami, Tchangu ezali esika na koleli, Tchangu ezali esika na baleli, Tchangu ezali esika na sali mosala, esika na tangi kelasi. Alors komona nyonso oyo ezali koleka na Tchangu, namonaki te vrai molobeli ya Tchangu na kati ya parlement azali te. Yango nazwaki décision ya kotia candidature nanga pona kolobela o ezali mabele na ngai. Bobo Sanate numéro 627 Dan Nkunku ayaki maboko pamba te, amemelaki ba maman do ya Maputa esengo etondaki ba maman na ndenge mwana na bango aye kotala bango. Candidat numéro 627 Dan Nkunku azana ba programme ebele pe ya kitoko. Bana ya Tchangu ya bino yeyo boko zala jamais dessus. Avenir na bino eza na maboko na ye. Numéro 627 mwana ya Tchangu ya Tongo. Bozala na bon côté ya l'histoire. Candidat numéro 540 Namo Mbappé 117 na Kisenso honorable Norambumbu week-end eleki azalaki très chargé pour na kusala ba activité ya ndenge na ndenge. La dilande de rythme apine ba détail. Week-end de Zalaki très chargé pour le numéro 540. Na députation nationale Namo Amba. P numéro 117 pour la provinciale na Kisenso. Honorable Nerombungu Fumabanga Moyo Oyo asangisaki plus de 1000 mamas na salle de fête na ye oyo zwami na quartier Bikanga na commune ya Kisenso. Ezalaki bongo ba mama batekaka na wenze ya hai bayaki ebele po na kolakisa attachement na bango epai ya Fumabanga Moyo. Honorable Nerombungu Oyo atelisaki bango projet de société na ye biloko nyonso ya malamu oyo ye amesana kosala akokoba kaka kosala yango pambate azali moto ya sikate ayebi pasi ya Kisenso pe ayebi pasi ya Mo Amba atiaki na mama esengeli bakeba na bayaka pe bakimaka koluka kozwa bavoi pe kosundola population ezali eloko malamu te asengi bamama nyonso baza na vigilance moko ya makasi pour na élection ya le 20 décembre. Message ya honorable Nerombungu ezalaki capté 5 sur 5 bamama nyonso batondisamaki na esengo pambate apesaki bango cadeau surprise ya Maputa ndenge kaka bozali komona na ngambu na bango pe bayaki na ba cadeau ya ndenge na ndenge pona kopesa na
mfumo banga moyo pe kolakisa ke bango nyonso baza na sima ya numéro 540 pour la députation nationale na mo amba pe numéro 117 pour la provinciale na Kisenso na micro ya Info Lingala bango nyonso balobi bazali sima ya mfumo banga moyo. Honorable mwana biso abanga moyo mwana biso amabele alatisi biso to sepel pe amakasi to fongoleli porte ndaba pambole penake liboso mwana malamu akabaka na nsima ya salle de fête na ye oyo ezwami na quartier Bikanga akendaki na base na ye na quartier Riflar toujours na commune ya Kisenso epai wapi etuluku ya bamama bazalaki lisusu wana mpo na kozela ye tango bamonaki mfumo banga moyo akotaki esengo ezalaki makasi message ezalaki se moko numéro 540 pour la députation nationale na mo amba pe numéro 117 pour la provinciale na commune ya Kisenso bamama nyonso ya quartier Riflar balobi si ba vota Nero Mbungu même avant l'élection bango nyonso bazaka kasima na ye kado ya maputa pe epesamaki kuna bamama nyonso ya Riflar basepelaki babinaki balobi surprise ekozala soki mokete candidat numéro 540 na députation nationale pour na mo amba pe numéro 117 na commune ya Kisenso esi ba voter mona mabele na tata na ye mama na ye na ye mobimba bana kala na ye lelo te na stepel ba bateka la mapona voter ide taki na voter déjà amisusu ba ye na ba base ka tang ba yoki ba élection mais Nero Mbungu baso banda kala mana enadeke lelo to komina ma famille bosimba ke bana nyonso ya mo amba balobi bazali sima ya honorable Nero Mbungu mfumo banga moyo numéro ezali moko 540 pour la nationale pe 117 pour la provinciale na commune ya Kisenso nyonso wana ezali kotalisa ke misala kitoko babosa na kayango te mfumo banga moyo vanda na yo mo amba moto azali te. Bana ya kitambo pe na ngamu na bango baponi ya bango Ruli Mapendo Esther po azala candidat député provincial kuna numéro 16 na commune ya Kitambo. Reportage. Ruli Mapendo Esther oyo aye kopesa solution na ba problème ya Kintambo bana Kitambo tala ya bino molobeli yeyo Ruli Mapendo Esther bon voter ye azali bongo candidat député provincial numéro 16 pe na municipal numéro 49 la reine de Kintambo ba problème nyonso ya Kintambo oye umeli tango molai ezui solution grâce ya Ruli Mapendo Esther tala Kintambo ezali kaka na molobeli moko yeyo Ruli Mapendo Esther oyo azali bongo numéro 16 na députation provinciale pe numéro 49 na municipal yo ozali mwana Kintambo komikosa na yo te kanga ba numéro oyo malamu numéro 16 na provincial pe numéro 49 na municipal tala mutoye na ba solution ya problème ya commune ya Kintambo yeyo mama bopeto Kintambo telema Ruli Mapendo Esther oyo azali bongo vrai natif ya commune ya Kintambo commune ya Kintambo yebi ya kitoko. Professeur Dan Kuba Takana, candidat numéro 193 pour l'adaptation provinciale ya Kalamu. Na bino nyonso ya commune ya Kalamu bolingi emploi pe transformation na commune na bino oyo ya Kalamu ya bino yeyo numéro 193 pour la députation provinciale ya commune ya Kalamu professeur docteur Dan Kuba Takana mwana ya Kalamu ya solo Kalamu ekotela na makila azana ba idéologie ebele pona bino bana ya Kalamu bozwa misala bosimba ke azana capacité ya co-créer 32 000 emplois pona bino professeur Dan Kuba Takana numéro 193 candidat député provincial ya commune ya Kalamu ba innovation ebele azala pona bozala bongo na ba misala ebele Trans Kalamu eza société ya transport pona commune ya Kalamu professeur Dan Kuba Takana numéro 193 alobi commune oyo eza na pouvoir ya ko créer ba société lokola Kalamu carrière na rivière Kalamu pona kobimisa bazelo oyo ezalaka wana Kalamu sécurité
pona ko engager bana ya commune ya Kalamu basala bongo sécurité ya malamu bako créer lisusu ba parking pe ba marché ya ekozala ebele awa na commune ya Kalamu école de métier pona ko former ba mécanicien ba tôlier ba charpentier maçon chauffeur tala misala oyo ekoki kozala créer awa na commune ya Kalamu soki bosali choix moko utile bo voter bongo numéro 193 professeur Dan Kubatakana boyoki bana ya commune ya Kalamu ya bino yeyo numéro 193 na ekotinanga awa bakomi tous avec Fachi tous avec candidate na présidentielle le 20 décembre Marie-Josée Ifoku Aza bongo candidate numéro 9 na présidentielle bolanda reportage oyo Bavoli ya Kinshasa Gemena Kinshasa esi ebandi na Airbus A320 premier vol seulement kitoko na Gemena 50 nde ezalaki oyo Airbus A320 ya compagnie africaine d'aviation CAA na bokuse ekitaki pona mbala liboso na aéroport national ya Gemena depuis bakangaka escale oyo na 2016 na pied d'avion tomonaki maire ya Gemena Jacob Luba ya Mbuka oyo asaluaki commandant à bord Lick Scripsens na ba membre nyonso ya équipage avant amema bango po ba saluer ba chef coutumier ya ville ya Gemena pe bato ya nzinga oyo ba entouraki président national ya association socio-culturelle Ngambe Bouclier Mbaka Emmanuel Ngbali Gaza oyo ba bundi makasi elongo na ba autorité provinciale ya Sidubangi na fête ya Sidubangi pona ko convaincre hiérarchie ya CAA po bandima ko servir ligne aérienne oyo kitoko. Merci à la hiérarchie de la CAA qui finalement a accepté de répondre positivement à notre démarche. Nous remercions les ministres du Transport et de la Communication qui ont mis en conformité. Nous remercions également et nous remercions toute la population qui nous a soutenus. Toute la population qui nous a soutenus pour cette démarche. Ambiance ezalaki total na aéroport ya Gemena population bayaki ebele oyo babinaki na rythme ya groupe folklorique Gazawili. Elandisamaki na visite ya avion na kati epa ya ba chef coutumier po
pour na rendre compte ya confort pe capacité d'accueil nango pour na premier vol oyo bondi melangake CAA azalaki na 123 passagers na arrivé pe 92 na départ ya Gemena oyo ezali penza motif ya fierté pour na chef ya escale Monsieur Longondo GG. À la joie pour la journée d'aujourd'hui puisque mon patron m'a honoré. Je suis en train de rassurer la population que nous sommes là. Donc on a organisé 2 vols par semaine. Je sais que si plus on va augmenter le trafic, nous allons aussi modifier, on va ajouter encore un autre. Voilà la seule promesse que moi je paie, que nous sommes avec vous et nous allons desservir la contrée du sud du Bas. Maître Magloire Kassongo, candidat numéro 589 pour la circonscription électorale Yafuna. Aza choix kitoko pour le développement la bino. 189 Maître Magloire Kassongo Wankenda. Bana funa to vote yo to poni yo to lingyo papa Magloire. Depuis campagne électorale et Bandaki, Azali Kolembate, secrétaire général, il y a autre vision du Congo. Parti cher, il y a autorité morale. Maître Didé Boudimbu, le génie blanc. Bosimbake, Maître Magloire Kassongo. Azalaki Mukoloya, mercredi 29 novembre 2023. Liboso, il y a échantillon, il y a base naye, il y a commune, il y a makala. Ezalaki kaka question, il y a ko réconforter bango, ko pesa bango efficacité. Tango bako kita sur terrain, babeta sango. Il y a Maître Magloire Kassongo, candidat numéro 589 pour Nafuna, misala nyonso azali kosala, pe ba projet ya société nyonso oyo azana yango pour na développement ya district ya Funa. Maître Magloire Kassongo atelisi bango ba projet na ye nyonso, biloko nyonso oyo ye akosala, soki ba pesi ye confiance na députation nationale, ndenge nini ako défendre bana ya Funa, ba komi nyonso ya Funa et kozwa développement pambate ba idée na ye, ezali kitoko na ndenge akosakana te, ezali kosenga ba base na ye batambola bisika na bisika pona kopanza sango ya numéro 589. Bosimbake message ya Maître Magloire Kassongo oyo bazali kobenga mopepe ya sika ya Funa ezalaki capté 5 sur 5 pambate échantillon ya base na ye ya makala bango nyonso balobi bandimi projet de société na ye pona le 20 décembre. Maître Magloire Kassongo ou rien, pas une parcelle sans Maître Magloire Kassongo. Bosimbake na micro ya Info Lingala ameki kolimbolela bango pona nini azali candidat na députation nationale pona circonscription électorale ya Funa. Tokende kuna pona kosala ke ba loi oyo ezali contre bana na nzambe e bana koleka na niveau ya parlement te. Yango na ye na liboso ya Lingomba kosenga accompagnement ya Lingomba po tolingi réellement bana na nzambe tokota na niveau ya parlement pote bana ko imposer volonté ya nzambe pe kuna toza la lumière na bisika oyo bato bazali kosala politique eza malamu te ngwana na bikana na ye kosenga bino pona bo sunga biso tokende na parlement. Bana nyonso ya makala pe ya Funa basepeli balobi numéro 589 yangonde ezali numéro gagnant bakotambola bisika na bisika pona kopanza sango oyo Funa mobimba balobi oui Maître Magloire Kassongo zala kimia le 20 décembre yonde candidat numéro 1 pona Funa victoire ezali assure. Papa mama bango ba vote yo ba poni yo molobeli na biso na kati ya Funa. Mwana mboka Eric Mwamba aza candidat à la députation nationale numéro 950 pour la circonscription électorale à Tchangou. Reportage Nadine Assona. Toute autorité vient de Dieu. Yabiso Yeyo Eric Mwamba. Changunde Mabele ya Fem. Okonjie utakana zambe. Nazambe netolongi. Oye sepelisaka population. Yangoyo ezo salema. Nanzela Eric Mwamba. Tomonyango na miso. Changu kimaseki malukusele. Topesa yende maboko. Oya leloyo.
masina banyokwa minzamba yokeli biso mawa atindi depite monene na kombo ya Erike Mwamba biso nyonso tovote zele maluku tovote tokonyoka malisusu te waneza ya solo kozanga koyeba topesa bapaya confiance baya bazuwa bakenda bapesa biso mokongo Nzambe asungi apesi biso Erike Mwamba topesa ye maboko tokozonga lizozo nsima te Sango Mabele ya FM topona malobe na mission olingi wala sapata kitoko pe ya qualité place za semoko na 7e rue limité okomona papa Griff azana pona bino papa sinangai eutako apio olingaka basapatu kitoko olingaka mokoto ya malonga oyo ekobimisa yo propre liboso ya bato nyonso esika eza se moko na 7e rue na commune ya Limete na place commerciale na Petit Boulevard tala malamu yeyo collègue ya bato nyonso basalaka basapatu minene na mikili ya poto basapatu ya kitoko oyo bino boyebi yeyo ye moko ayebi mosala na ndenge akosakana te bato nyonso bayebi collègue ya Jimmy Weston azali kosala koto na ndenge akosakana te nayebi ke chef de l'état Fachi Beton oyebi nga na kombo oyebi nga na elongi oyebi nga na mosala. Moi je pense que c'est déjà quelque chose de bon. Puis oyebi bate ezalaki na Limete toki na premier ministre ozalaka nayo na musée oyo kota palais du peuple obenga ngai tokutana mais ti lelo kaka bablocage. Mais on a même le ministre là, ministre de la culture Azali, ministre de l'industrie Azali, ministre de la PMI Azali, PMR. Mais pourquoi tu es au Tchanga Maboko, on va diminuer le taux de chômage. Pour nous les hommes, par contre, on n'a pas Patrice pour diminuer le taux pour encadrer jeunesse, pour transformer Bango, si vous avez pour ça la sapate. Est-ce que on a besoin de ça pour nous? Je ne pense pas. Automatiquement, à Oluka, Azala, responsable pour qu'il y ait des familles. Mais pourquoi? Dans ça, il était pourquoi? Dans ce cas-là, on a fait un Argentine au là. Adjoint les alliés chez Goko Moulumba, fils gouverneur Argentine au là. Nous avons quand même bonne foi. Alors, nous avons pas chef de l'État. Nous avons fait mon compte. Nous avons dit que ma politique, moi, ma caméra. Mais il fait qu'il bonne foi. Autorité moi je pense que nous sommes effort et ça devoir on a dit on va devoir dans la salle ceux qui étaient dans la 7e rue place commerciale na Petit Boulevard place partie soit un peu monsieur mon ambassade d'Ador à Kekele pour moi la présence de la salle dans un bien organisé dans ça avec Kanda nous subo et aussi l'état le plutôt soutenir yo yango na bimisi mais il faut soutenir un gars. Bon, je comprends. Tant que client ne soit pas d'accord, on va soutenir Rio. Il faut Simba Science. Maintenant, dans Simba Science, on a vu la matin. Donc, je suis Ria Awa. Aux ala au sala fête, au dia batunion sur la fête, là t'as la testa Awa. Aux ala au mariage, là t'as Awa. Aux ala sapat qui a mon nez, le la île. Il y a un ordinaire comme un roi et mort. De Kokao. Ozala o lokwa emoro onge koma bolite lokola il yaka na osala na saka réparation na saka fabrication donc na yebi musala comme il se doit otaki bater ça oyoki adresse eza se moko na 7e rue Petit Boulevard na commune ya Limete epai wapi ba chaussure ba sandal ba mapapa ezali kosalema na ndenge ya kosakana te soki okoti awa obosani Italie libela poto malonga po na bana na bile za bongo protiva piyo pe mukolo
okoki komela yango soki omeli Protivap te okoki pe komela Diaming ezipesaka santé ya kitoko. D'une génération à une autre, choix ya potopoto Diaming et tikali na top. Ngai nakolisa bana na ngai na Diaming. Bana na ngai pe bazali kokolisa oyo ya bango bakoko na ngai kaka na Diaming. Diaming ezali potopoto ya kitoko pe elengi et salemi na bana ya mboka. Consommons congolais. Diaming ezali repas complet, protéines, vitamines, pe énergie. Eza possible que bana na bino ba kola na intelligence pe bo kolongono na nzoto. Lokola libota ya ngalfa oyo bazali kolia Diaming. To fidéliser mabota na bana na biso na Diaming, Lia Otonda, d'une génération à une autre. Bozala qui est belle pour na kola na info ngala journal. Il y a peu ceux qui vont se faire comme ça. Merci. Naigor Ntingi Matomi Nazaki Bongo Nasima ya caméra. Concours rédactionnel Nadine Asona. Héritier Mapinde Mingulungu à supervisaki journal au montage. Simon Kepaya Fabrice Lundombi. Ngalabino. De pour ça nous rendez-vous Mikolo Zaliko et au revoir. CAA aïe etumba nangwaka opika pendedi eloko yango bozelaki eye sango ya mokweke ya mbiji pona bino nyonso ba ressortissant sud ubangi bana ya gemena ya bino yango yo compagnie africaine d'aviation CAA na mokuse oyo mesana kopesa bilengi azongisi bavol na ville ya gemena désormais bokobanda kozwa 2 fois par semaine veut dire lundi na jeudi bavol vers Kinshasa gemena Kinshasa kasi bavol yango pe na avion bimpuka te kasi na Airbus A320 CAA elengi bangwaka boa elengi boa suka po moto eloba etumba nangwaka opika pende akosa te po bompikiliki boa nango pardon CAA 30 ans d'expérience mokoka na service ya peuple congolais mokili mona pendima lelo sopeli bana gemena luxe ya mpepo pe savoir faire na ye na CAA mosala se mosala